Bonjour très cher fidèle internaute de Metro Makengo Tapis Rouge TV balobi ya chaîne eza kaka moko Metro Makengo Tapis Rouge TV balobi ba mbote bonjour na boss nanga balobi le boss le big boss papa moko bien asololaka bien hein? Papa Metro Makengo balobi ba mbote bonjour na quelque part et sans oublier eh, balobi JPM de la presse ba mbote na ya trop kaka nde tolobaka balobi hein? Metro Makengo Tapis Rouge TV makambo balobi bo s'abonner massivement vous ne serez jamais déçu avec Laura balobi makambo donc euh, balobi na Metro Makengo to mesana kosepelisa bino balobi eh, bokozwa makambo ya solo ya solo vraiment je salue depuis quelque part depuis Afrique du Sud wana namoni balobi eh, balobi boss balobi boss le boss balobi papi mvuama eh, ba papi mvuama ba mbote bonjour na yo toza na artiste na bino artiste comédien eh, balobi eh, papa lage kande alage mesana kosepelisa bino balobi lelo eza makambo avec euh, papa lage vraiment balobi boza koseka tongo ya midi ya pokwa eh, balobi bozwa yango vraiment avec euh, papa lage vraiment eh, balobi à suivre. Merci banduku, bana Congo Democratique, bana États-Unis, bana Franck, bana ya Mkinza Faso, bana Cadena, bana ya partout dans le monde, bana Brazzaville na obusa na bino te. Les amis de papa Alak ya Brazzaville. Banduku, eh, meto makengo, balubi awa nde makambu. Donc tout s'abonner, tout s'abonner awa papa papa meto makengo. Merci papa, ndenge événement na ngai ya le 28 mars otienga maboko oluwele nga mayalos. Merci papa, Nzambe apambola olokota munduki ubuma famille. Merci beaucoup papa, merci beaucoup nazwaka pe mbongo pamba te. Ndenge okabeli nga mbongo papa, oko okabila nga pe téléphone olungulisi mutiki carte mémoire. Merci bandeko naza kobitela bino nanu. Nzembo ya Innocent Mklata Fumi. Olambi no kutu te, oziki no kutu te, otoki no kutu te, na nsima ntango ebeli yo mpe batyela yo tididindididindindi yo mpe batyela yo tum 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 boss Jojo Ngonda Imen tindi yoka Innocent azanga kaka fwenge butala fwenge oyo Innocent azanga fwenge anga ye kididindididindidi merci bandeko ndenge bomesana koseka Naza kosekisa bino awa, ngai nde mutu nasekisaka batu. Alors sans plus tarder bandiku, boyoka lisolo naza kobitila bino. Papa moko na mama moko boyi. Papa wana abuta bana nyonso bakufa. Aye kozwa mwasi, abuti lisusu mwana mosusu. Aye kobota mwana bebe. Bandeko, papa wana alobi te ndenge mama awuti kobutela nga mwana boye, il faut nasala mama surprise. Azwi mama ye wana na bare, wuu. Papa abandi komela kazi ya nkoi, mama kazi ya tiribo. Papa kazi ya nkoi, mama kazi ya tiribo. Papa alangwaka te, alangwi. Mama pe alangwaka te, alangwi. Bango wana baye kwate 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 na mbeto e. Wo. Bandeko ba mama Kisasa baza na volonté kobatela bana eh. Mama azwi papa atie mopanzi, azwi bebe atie na katikati, mama mopanzi. Ndenge balalaki, papa akomi koluta aza kobeta basket. Soki kaka abeti boye kon kon, akangi mwana na mutu, abwaki boye. Akangi tan tan, abwaki boye. Bebe alobi oh, nanu nasali vi te. Papa akomi na buli abuma nga. Nakotika boye te, fo nasala nini? Nalongwa. Bandeko, bebe amilongoli ee, ti na sa makolo e, wo. Papa azwi mutu esika ba mama atiaki bebe atiaka te, atie. Mama yoka na butu bebe akomi kolela. Nga! Nga! Mama na kwiti alingi afungola misu boye, misu vertige mais kwiti alali kaka. Bebe aleli lisusu nge! Alingi afungola misu boye vertige alali kaka. Mama aye koloba te, natiaki mwana na ngai na loboko awa, nasala nini? Namelisa mwana. Bandeko, ndenge mama aza kokotisa boye, aza kobula abwakeli mwana, nzoka mwana alungwaki deja ke papa remplace na monoko ya pape wor. Papa abandi komela, papa aza komela, mama yoka na katikati ya butu sante ebandi kosila. Mama alobi oh, bebe na ngai amelaka makasi boye te, o bebe aza komela ngai makasi boye, awuti nga wapi? Mama buse moke ayoki minu ekate ye, alobi oh, mwana na ngai abuti minu te. Oyo moto aza komela minu ebele na monoko lokola ngando boye aza nani? Bandeko, mama na place atika tiki te, aye kosimba na mbanga, mama ayuki mandefu, alobi oh Nzambe, naza komelisa Bernadette oh mwana na nga. Mama aye kondima te, mama alobi te, kokozala kaka mwana na ngai eh, aye kokola, nasala nini? Nalandela. Mama azwi liboko akotisi papa na coupe. Mama aza kobula akoti mwana liboko na couche. Natala nanu soki mwana asubi, nasala nini? Na changer couche. Mama kotisa liboko pa papa boye, ngo mama ngengenge. Mama alobi oh nanu ngai nakati mwana te oyo mwana aza kobimela ngai boye atonda boye awuti nga wapi bandeko mama bouge atala papa sikoyo na kibo papa akomi ndima na mutu papa oyo eza lisusu mwana na ngai te fo nasala nini nalamusa bandeko mama bouge papa. Mama pousse papa. Papa mete makengo na osisa lisolo oyo jeudi. Na osisa yango jeudi à la prochaine bato bakoyuka ndenge na osisa ba savonner. Bandeko koko na biso na mboka atindi mokanda na mboka basalela ye coupe. Boyebi koko sikoyo na mboka ndenge basalela koko coupe, mama abosana ta ya, ya papa na bango. Mama ke na tombola asombi coupe ya kanga dadi atindeli koko na mboke wo. Koko mpe na mboka ndenge azalaki na soif ya coupe, akamati kaka coupe ndenge wana, alata coupe boye, coupe ekoki te, alata boye, coupe ekoki te. Koko azwi kaka coupe wana ndenge ezalaki bongo, atie eloko te na kati, ye wana alati na nzoto ye wo. Koko ye wana na zamba na puku ye wo. Bamoni puku, ah puku akoti na lidusu, mbwa alandi mbangu, ah mbwa alingi akanga puku, ah mbwa abandi kotumula, mbwa aza kotumula. Ndenge mbwa abandaki kotumula, koko alobi te soki natiki mbwa oyo akoya kolia puku. Koko acodine mbwa kwa Mbwa aleli we we, mbwa na place akima liboso, nzoka mbwa akimi na nsima mokongo ya koko. Koko akotisi liboko na lidusu akanga puku. Nalobi bien, akotisi liboko na lidusu akanga puku. Ndenge koko agumbamaki boye, kupe lokola ezalaki koko ya kokangama, epasukaka te, epasuki kra. Koko na place atika atiki te agumbami lisusu ntango akutisi liboko na kati kupe nyonso epasukaka te epasuki boyeba soki moto atie suletina te na kati agumbami boye kupe epasuki eloko nini ebimaka liboso ndenge abimaki bongo mbwa na nsima tali alobi oh koko azoluka puku kuna nzoka puku ye yakoti koko coboko toyo ava koko akanga puku nga mbwa fo nasala nini nakanga ye soki koko abuze na nsima mbwa koto eloko biloko ya mbwa oh. Soki koko abuze awa mpe na se abuze koyoka mbwa oh. Mbwa malamu avwa soit aza mokolo na saka nini alembulaka mbwa ntango aye alembuli koka bule lititi koka abeti mbwa na monoko nge katuka luvunu ngeye wana nzoka mbwa azosalela ebule koko ntango abuze na suka mbwa mpe afungoli monoko ah! Papa Makengo na osilisa yango nsima bandeko bosavone napesa mpe bato na nga mbote mpo nakomi kokenda na siti Joko zao, joko zao, nabosani te bana vita nyonso, nabosani te Fabrice Ndaya, mbote na yo mama Lokoto Nembe Keren. Merci maman ndenge ozo soutenir mwana na yo kotika ngai bongo te nabosani te mama Meje Kandundu mama ya masa na ngai moko Amede Kandundu nabosani te eh, mama Amida Sati mama Amida Sati na kobosana yo te mbote na yo mpe yango wana mama merci na ndenge bozo soutenir biso bana na bino Gaspard Mindu nabosani yo te ya Nono Luzaisu son excellence Gaspard Mindu ya Nono Luzaisu mbote na yo mpe yango wana nakobosana te Shekoko Mulumba mon vieux honorable son excellence Zekoko bandeko kaka ndenge bomonaka honorable honorable moko Olobi nini? Oyebi Nerambungu. Nerambungu fumu abanga moyo. Ah okota utana ozanga na likoti. Eh, zo makanisi na ngai. Bon. Loba lisusu. Natuna nani? Otuna nani? Oyebi Willy Mucheni. Willy Mucheni, kwali ya mbuka. Wana kisi ya oyebi otukoto ozwi na melili banga. Kanganga miso. Ozuka bana melili banga. Loba. Oyo soki ozwi kaka na mairie liban. Oyibi badi ve. Fula mpongo. Azana. Aza producteur, azalaka na putu. Ndai na bana mila libanga, elongi na tsa. Mbela yango, okumela. Okumela. Na mila libanga pona kuma. Te na buna, na mila libanga pona kuma tumba briki. Ah, omoni sikoyo. Yo kusumba briki oyo ya 15, oyo ya 10 te ya 15. Alors bandeko kaka ndenge tulubaka tulubaka Mina kutingilia toujours kita fanke terebo ya babutilaka bana eh. Kita fanke terego ya babutilaka bana yango wana ngai naza na mingi koluba te kasi maloba ezali mwa ndambo ya koluba ezalaki na mwana moko buyi nkombo na ye Guillaume Vang le carteron Guillaume Vang wana babuta ye na baleki na ye ya basi misato eh. Soki Guillaume Vangi wana ndenge azali wana baleki na ye bakotaka ye duti batosaka ye te babangaka ye te soki bakamarade ne bayibisi ye mpo na nini bisu bandeko na biso ya basi bayokaka biso batosaka biso kasi yo te eh. Ye etuni bango mpo na babanda kotosa ngai ifo nasala nini bakamarade ne bayibisi ye mpo na babanda kotosa yo kenda kenda omela diamba soki omeli diamba oyo ogangeli bango baoyuka yo bamemi kiyo mivange kwen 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 ntina kati ya nganda nwe wo basumbili ye trois boules ya noir puisque Guillaume Vanga aza na balaki ya basi misato ameli première boule moko hmm. deuxième boule moko hmm. troisième boule moko akotisi esprit hmm. Guillaume Vanga azongi mpa na bango heure nini 13h15 moi makasi ayokuta tata na ye afandi na ngambu na mama na ye baleki baza kosala baze na bango liboso ya porte ya ndako Guillaume Vanga ntango amoni bango mbala moko yo heure oyo libanda loza kosala nini lukuta na ndako. 13h15 ah. Papa na mama bakamwe oh, oh. Guillaume akamati autorité ko bana bakoti na kati ya ndako moke te, bana babandi makelele na kati ya ndako eh. Guillaume ayebisi bango, nayebisi bino lokota na bachambre. Alandi bango na ndako, bana bakoti na chambre wo oh. Papa na mama balobi non, mwana na biso akamati autorité, yaya nde esengaka azala buyi oh. Na suka nango Guillaume Vanga abimi, atali tata na bango na Vanga abimi libanda, aza koningisa likolo, aza kotala tata na ye na mama na ye oh. Aoningisa likolo oh. Guillaume Vanga aza koningisa likolo, aza kotala tata na ye na mama na ye eh. Tata na ye na mama na ye eza kolekela bango oh. Mwana oyo akomi na autorité, tiyoka kaka mbala moko. Guillaume Vanga eh, atali tata na bango, ayebisi tata na bango na mama na bango eh. Baoyo bakoti na ndako nde bana bino te, bino nde bana te ko bino mpe lutelema lukota na ndako. Oyebika na tele nalobi ah, diambe eza eloko moko mabe eh. Nini? Tofandi kaka boye nde tozalaka na kate na biso. Ingénieur Mbuyi akufaka te, akufi. Ingénieur Mbuyi akufa. Eh, oh, ingénieur Mbuyi akufa, toyebi te. Depuis quand? Depuis quand kokoyo oyo bazalaka meme kama mbutu oyo otia. Ingénieur Mbuyi akufi, azalaki mwana ista. Totala bana ista bayimba mwana matanga, batindi nzimbu mama yoyoyo, mama yoyo, mama yoyoyo, babomi ingénieur. Mbala moko bakangi musietu oye oye oyo akufi mbu mbuyi beta moluba nyonso oyo aza awa na kati ya matanga, tike kolo mosusu oh. Na miniti wana bakuti yo libumu songe, okubika te. Na miniti wana bakuti yo na muniere, okubika te. Na miniti wana bakuti yo limukola monto oza kopesa bato beto abo, okubika te. Bayimbala moko mbata pa papa mungala mbata pa eh. Papa mungala kangi bokobeta nga mpo na ye matanga baluba, nga naza mongo, naza moluba te. Boluka baluba baza kuna, baluba baza kuna, nga naza mongo. Balobi a papa za mongo, tika papa. Batiki papa, baleki pa papa moko ya muyombe mbata pa papa muyombe aganga adi butu bwata satane, nga naza muyombe di butala baluba bango wana oh. Aye balakisi matseba matseba, balakisi matseba matseba asali effort ya kowangana, mais tonalité trahir matseba. Matseba azwi temps ya kowangana, mais tonalité ebomi ye. Baye mbata pa matseba, yo oza moluba, mbata pa matseba, ngai naza moluba to ngai naza moto abandundu, bakende koluka baluba baza kuna, ngai naza moluba to boluka baluba bozala mona motu na sante boye, balobi a moluba yeyo. Babeti maseba, maseba alobi na kokufa ngai moko te na nsima pasi. Maseba akomi kolakisa baninga na ye ei ei ei, butala cimanga ye wana. Wana cimanga aza kobumbana. Oyo afandi koto yukanku oh. Tala mbuyi yeyo. Vraiment. Mbuyi yeyo, cimanga oza kobumbana, cimanga telemaka yi oza kobenga nga cimanga mpo babumanga nga komi na nga ncimba, naza Oh. moluba te, naza mongongo, soki nalingo mokongo, naza moto abandundu. Vraiment. Maseba asali fo akobwangana, metonalité esali nini? Etrahir ye. Toza kobula, maseba aza kobula. Maseba ndenge akɔtaki na nganda, melaka nwa, melaka nwa ye Aza wana mayeba. likolo ya 207 wo azwi kaka. Sikoyo ndenge abandaki kosukula, ye aza kobule lukula, azwi deja ceinture, akangi, aza kobule, alati sur le tina. Vraiment. Nzoka maseba nano alati te. Maseba ye wana azwi mbala moko coupe, azwi nzete akotisaka te, akotisi ye wana likolo ya 207 wo abandi kobelela kasai Donc zanda. azokanda mutaka. Ah, na kati ya tile te, aza kobenga kasai zanda bukasa, kasai zanda bukasa, mutu moko kasai zanda. Sikoyo ikomi na ntango ya kosenga mbongo. Oyebi soki basava baza kosenga mbongo, bazwaka motu bati na kati tibelezi libanda. Libanda. Ndenge maseba atiaki tibelezi libanda, nzete atiaki na coupe ekweyaka te? Ekwei. Ekwei. Ndenge atiaki boye koto nyonso coupe ekitaka te? Ikiti. Ye na kati aza kosenga mbongo, di bupesaka nga mbongo, nzoka mutuka koto succès soki ba ah, butala nzoka moto oyo, butala nsima moluba. Ye sikoyo akanisi aza kosala nsima mosala ye. moluba lokola kaki oh, Oh. ye aza kobula succès. Soki bakomi na super, mama moko ya moluba falamata aza kokanisa nsima wana bati wana moto abana mapasi. Atiaki boye. Baza kokanisa nini? Moto abana mapasi. Oh. Mama wana moluba ye abeti, abeti, abeti receveur na nsima, alobi tatu tatu chingangi oyo moto abana mapasa nani bukabula bango, nga nakuta na mutuka. Yoka, ye aza bakabula kobita nsima ya receveur mpo aza kobita kara. Mama wana asembi lisusu boye awa awa, ayuki awa, alobi mama buta bana oyo ayukaka pasi bana mapasa, motu ye kangama nzela moke na nsima nani aza mokolo saba wana aza ayuka meme aza abita kara. Aubeta kara. Mama wana mwike pati leki aza wumela akoka te mutuka, azwi pena mbata ya monai ya nsima liboko sikoyo. Ta. Yo mama sikoyo babita ya mutu nsima liboko boye, mais babiti yango sikoyo nsima liboko, atape deux, atape deux. Atape quoi? Voilà, wana bouti kolanda papa alage babi babiloko ya boye yango kaka na Metro Makengo Tapis Rouge TV. Balobi ya Metro Makengo nde makambo. Vraiment, wana esali plaisir na Mifi Makengo. Balobi Mifi Makengo vraiment, et pourquoi pas mama Makengo. Balobi famille Makengo, bambote na bino. Vraiment, bos'abonner massivement, bo aimer, bo liker. Vraiment, balobi ya Metro Makengo Tapis Rouge TV ekosala bien. Babi bambote na ngai na Jean Makengo. Balobi Jean Makengo, moto moko bien. Balobi papa moko asololaka bien. Balobi bientôt la Kinshasa. Vraiment, bambote na, et sans oublier Daflor Aurora, ma pine, mon privé ya ntongo. Bambote, bonjour na yo depuis quelque part. Nabosani te, balobi Galor Kimbimbi, Galor Kimbimbi ya na bade jumeau Bogara famille. Bambote na ngai na la patronne na Lavi Munzangula, le cœur de triple boss. Balobi Daniel Poiti, wana esika makambo ya Kimbimbi elalaka pena. Et pourquoi pas Gigi Tati, le prince des princes de l'Espagne, bambote na yo. Sans oublier Ziko Mayeye, balobi Ziko Mayeye na Belgique. Balobi mikolo polo ya eloko te. Balobi Laris Awenza onga polo na nga wapi wapi, toyebi yango te. Balobi Laris nde makambo. Sans oublier mon coordonnateur, balobi JPM de la presse. Balobi makambo tasimbi vraiment, makambo vraiment ya trop. Et pourquoi pas toi, trois fois mobali, le king, le wall, sept étoiles. Bambote, bonjour na yo. Sans oublier mon boss, balobi moto bientôt asombela Kimbimbi car balobi makambo bien, hein? Mon boss, balobi moto ya Metro Makengo, hein? Mon boss, le big boss, balobi moto asimbi makambo ya Kimbimbi mikolo, hein? Un papa, un bon papa, bambote, bonjour na yo vraiment. Sans oublier, hein, balobi vraiment papa na ngai na bambote na yo depuis Suisse. Balobi papa moko bien, balobi makambo boye bozonka. Ah, sans oublier les grands monteurs, balobi hérité Jamba, Jamba ya bajamba. Et pourquoi pas toi, ma jumelle préférée. Balobi bos'abonner massivement na Metro Makengo Tapis Rouge TV, vous ne serez jamais déçus. Quant à moi, je vous laisse. Bye bye.